Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître, la joie. Shalom, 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 to pesi mbote partout. Nzambe apambola biso nyonso tu partout tozwami tokutanika obele na ngolu na Nzambe. Nzambe mutu asali biso ngolu mpona tokutana mokolo na lelo tokutani obele na ngolu ya Nzambe na biso na bomoi. Nzambe abongi na nkembo, abongi na lokumu, abongi na masanjoli. Nzambe abongi na nkembo aza likolo na nyonso tu. Shalom, shalom papa. Shalom mama diakoni zwa mitsita. Sana Nzambe. Alleluia. Nzambe azwa lokumu papa. Amen, abongi na amen. nkembo, abongi na masanjoli. Yende kamba asali biso ngolu mpona tokutana lisusu na lelo papa. Totikeli wana. Merci bandeko nyonso balandi ya émission le neuf fruits de l'esprit. Topesi bino ba shalom ba mbote ebele na kombo Yesu Kristo. Nkolo na bankolo mokonzi oyo asali biso grâce pe faveur. To kota sunu bandako na bino na nzela bilingi topesi bino ba mbote. Vraiment toza na sengo mingi le banzambe ezali kotalisa biso grâce na Nzambe. Ezalaka likolo na biso chaque instant tant tokuta na bonzela ba image donc bonté na Nzambe ezalaka likolo na biso renouvelaka bonté kati na biso bana ye na yango toyei sur la présence na bino côté sang malamu yango nde bilei oyo nkolo alobaki biloko nyonso na mokili ekosila meloba na ye ekosila te yawulisa ba ame na biso ya tokobondela totika mama wana maboko na Nzambe molimo santo na Nzambe asunga biso oyo tozali kolanda asunga biso toza na plateau tobondeli topesi lokumu Nzambe na bomoi mpe na nguya mpona grâce faveur osali biso ya koya na présence na yo mpe kokota bandako ya bandeko na biso oyo bazali kolanda biso na baimage tika te bapambolama molimo santo ozwa place na baami na bango ozwa kote na bandako na Nzambe mpe molimo santo oza na biso elongo na plateau oyo na émission oyo neuf fruits d'esprit tobengani ngwa nyonso na satana ngwa nyonso bablocage bafreinage ekende bisika bikauka na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi tosengi losambo nelike na kondima tolobi amen amen bandeko toye na plateau oyo na émission le neuf fruits d'esprit mpona tokabola liloba na Nzambe oyo Nzambe apesi biso na ngonga oyo ça dépend air oyo ekokuta bino esika bozwami eza na tongo eza na moi eza na poka mais c'est kaka liloba ngo ekuta biso ndenge molimo santo azali kosungela biso toye kokabula thème oyo ezali thème moko très important mpona kosunga biso na temps oyo tozali babike toza na temps moko ya mabe donc tempête ezali koningana les 4 coins ya monde ezali koningana na les 5 continents bapays nyonso donc ezali touché tempête équipé mutute même ba président ba roi ba reine bazali ko trembler na tempête oyo mais biso bazali ko sa biso appel à la vigilance kolo na biso tondimila Yesu Kristo de Nazareth oyo asira biso alobi ke ngai na ebike natiki bino na mokili oyo mais bozali bato na mokili te mais avant na kozwa bino bokongona makambo ebele ekoya na mokili mais yango te bangisa bino mais bozala vigilant bobondela bolemba te donc bobondela bolala te kolala te babiki pongi tolalaka mais kolala na molimo yango wana tozala éveillé bazali kota biso appel à la vigilance appel à la vigilance ezali Yesu Kristo mutu atiki gamba yeko mais biso mpe tozali bayeko Yesu Masiya tozali né de nouveau tozali bana Nzambe mais thème principal les signes annonçant le retour du Seigneur Jésus. Les signes annonçant le retour du Seigneur Jésus. Donc bilembo oyo Yesu Kristo alobaki avant kozonga na ye aona moi na se. Po alobaki na bayekoli ngai na kei. Na keko bomusebino misika mena kozonga pona kozwa bino pour la deuxième fois. Yango na siko avant zonga atikaki alakisaki bayekoli bilembo oyo kosalama avant kozonga abibilembo na tano kosalama bino boningana te bobanga te bolongola kimie te bolongola esengo te bozala kaka vigilant botala ni gauche ni droite ni derrière botala kaka na likolo epai nga nazali nakotika bino te nakozala bino jusqu'à la fin du monde yango bandeko appel oyo lelo ezosalama na yo na ngai oyo tozwa grâce ya kokoma bana Nzambe pe tozwa grâce ya kokoma sala Nzambe
appel oyo ezaka na biso te komema bana nzambe to basala nzambe bikela nyonso tokelema na image ya nzambe appel oyo même na bayamba eso te appel mpe ezali mpona bango nyonso to yango wana tokokende mosika te nakopesa quelque passage tokotanga yango te mpo eza molai oyo yesu kristo annonsaki ayebisaki na bayekoli na ye abakende mpona retour na ye basine oyo ekomona makambo oyo tokotanga yango na mokanda ya Luc tokotanga na mokanda ya Luc 21:36 totanga na bandako tozwa babible na biso mais awa biso tokotanga yango te toza en passant tokozwa quelques passages oyo tokotanga na biso tokokabula na moma oyo totanga lisusu na Matthieu 24:6-8 liboso Luc 21:36 kuna bokomona bilembo nyonso tu basigne oyo yesu kristo alobaki na bayekoli na ye soki bakoma mona makambo wana bakakoma kozonga nekomi penepene ape na Matthieu 24:6-8 bilembo nyonso tu oyo alobaka na bayekoli abi soki bomoni kaka bilembo wana boyebake ngai nakomi pene mpona kozonga mais ezali kozonga na ngai te mepene donc eza bapoussière ya bilembo wana eza bapoussière eza ebandeli ya bilembo yango wana bandeko totanga ngo malamu na bandako na biso mais awa nalingi tokabola na mokanda ya Luc 21:10 sima tokotanga na Apocalypse 6:8 mais tobanda nao na Luc chapitre 21 na verset 10 na otanga na kombo Yesu Kristo na otanga ngo na lingala toza na mokanda ya Luc verset 10 totanga verset moko balobi ke na nsima Yesu alobi lisusu na bayekoli boyoka malamu bitumba ekobima na kati ya bikolo pe na kati ya bamboka nyonso epai na epai mabele ekoningana nzala ekongala na bato ebele pe bato ebele bakozwa maladi ya ndenge na ndenge ya mabe makambo nyonso oyo ya somo ekosalama po ete bilembo minene ekomonana na likolo alleluya yango wana bandeko balobi ke bilembo oyo tozomona yango biso moko oyo Yesu Kristo awa ntango azokoloba bapasi mpe minyoko ekoya na nsima na ye alleluya awa Yesu Kristo azoyebisa bayekoli nayebi ke bozwi baenseignement bozwi discipline bovandaki na makolo na nga pendant 3h30 boyekoli ya mingi boboni na miracle oyo nga nasali na kombo ya papa watindi nga nzambe na bomoi bino bomoni makambo nasali nakanisi makambo nga nasali ezali sele na baame na bino ezwi place na mitema na bino mais nga nakokende mais kona kokende makambo ebele basine ebele ekotikala koyingela na nsima na ngai mais yango te ebandeli ya kozonga na ngai ezali kaka yango te kozonga na ezali ebandeli ya bilembo mpona kozonga na ngai alors ayekwisaki bayekoli mpona batikala kobanga te ata makambo oyo ekosalama bango bazala kaka vigilant bayika mpiko kino mokolo ye akozonga ayebisaki bayekoli na ye mpe asimi nzela ndenge so tokontiniki na suka atikaki bango akei alors na nsima ya kokende Yesu Kristo azongi mpa papa na likolo biblia ezali kotalisa biso aza na liboko ya droite ya papa azali kobondela mpona biso oyo tondimila mokonzi mpe mbisi abandaki kobondela na baoyo nyonso bandimilaki badisiple nyonso na ntango wana bapotre azalaki koprie mpona atikaki bango te malgré akendaki na ye mais suka nango nde totangaka na mokanda actes des apôtres 2 atindaki lisungi atindaki mosungi nani yaki molimo centre atindaki mpona apesa bango makasi ya kobunda bitumba oyo batikalaki nango na moi na se na satan na bademon mpe basala mosala na kimia mpe na esengo balongola kobango bazalaki nango ntango avant Yesu Kristo akende yango na bandeko na ngai makambo totangi bitumba Yesu abiki bokomona bitumba ekoya ya ebele okomona bekolo bazali kobunda bamboka na mboka bazali kobunda mais nyonso wana ezali ebandeli ya kozonga na ngai mais ezali nano kozonga na ngai te ezali basigne yango Yesu alobaki les signes annonçant le retour de Seigneur Jésus bilembo wana nyonso emonanaka na ntango wana badisiple bazalaki na bomoi bitumba mpe ezalaka na Jérusalem ezalaka bepai na bepai bato bandaki kokufa abi bitumba ekozala nzala ekozala tomonaki bacheserese esalamaka bacheserese bato ebele bakufaka likolo ya nzala babike na bamboka mosusu likolo ya nzala
bato bakobomana mpona kowela na babilanga mpona kowela mabele kowela bibwele esalamaka totanga wana bahistoire même na côté bana Israël même na Palestine tozomona bitumba te esilaka te ezali kaka nyonso yali basigne oyo Yesu anonsaki mpona kozonga na ye awa na moi na se me ezali ebandeli alobi ke bamaladi alleluya bamaladi ekoya na maladi na bato ebele bakokufa mais bino bozala vigilant bosede te na bapasi wana bosede te likolo ya bitumba bosede te likolo ya banzala bosede te likolo ya liwa bosede te likolo ya maladi nyonso yali basigne ezali kotalisa ke bozala prudent bozala vigilant kala te nazali kozonga yango wana bandeko ndenge totangi na mokanda ya Luke na chapitre oyo 21 na verset 10 soki babiki tokoteme esika balobi ke bato ebele bakozwa maladi ya mabe yango sika tokotemela mingi na mama oyo tozali abi bato ebele bakozwa maladi ya mabe oyo bandeko na ngai ntango ba Yesu Kristo abiki bato ebele bakozwa maladi ya mabe maladi mabe ebomaka la plupart maladi mabe toyebi ebomaka na histoire ya Biblia tomoni ke na ntango wana ba peste maladi mobimaka peste na ntango wana même na sikoto ndenge tozali na bose na bane kaka bane esili koleka ntango mosusu na 18e siècle mpe na 19e siècle bapeste ebimaka bato ebele bakufaka ebomaka bato ebele mais bato mpe mosusu batikalaka oyo bazwaki grâce mpe faveur ya Nzambe malgré peste ebimaka esilisaka bato ebele bato bakufaka mais bato oyo bazwaki grâce ya Nzambe mpe faveur bazalaki na bomoi po te mokili ekontinue tomoni bamalade ebele ebima batuberculose eza bafléau ezali baépidémie ebima eboma bato ebele malgré bomo bato ebele mais kinele oyo bato bazali kovivre mais maladi mosusu esila mais mosusu esila te neti bapeste wana elimo emo wana susu te mais tala bafléau ebima épidémie ya tuberculose eboma bato ebele mais awa na Europe na ndenge na bango basala makasi vraiment eboma su bato te mais na baafrike bamboka touti ti lelo bato bezobomaka bato batuberculose ezosila te nyonso yali basigne ya kozonga ya mwana moto Yesu Masiya toyoki bamaladi ebele tozwa neti bamalaria eza mpe bafléau eza mpe épidémie ti lelo ebomaka bato ebele awa na mpe basala effort lolenge na bango baye na bango baelimina bamalaria mais bafrike ti lelo bato bakufaka kaka ebele bakufaka ebele koleka bato baza na basida koleka bato baza maladi mosusu malade ya malaria tomonaki bafléau mosu ebimaka soki tobenga na kikongo kintutu rougeole ntango ebimaka bato ebele epoma bato ebele na bamboko tomona mpenza ebele bakufa na bopitale lokola banzinzi lokola banyama mona ezosimba kutu kisi te bato ebele batika po nyonso ezali bafléau mais ezali toujours basigne ya kozonga ya mwana moto Yesu Masiya kala te ya kozonga nyonso wana eza basigne mais ezali fin du monde te mais bato mingi bakanisaka ndenge tabia asili mokili ngokufa bato bakokufa batuberculose bato bakokufa na bakintutu rougeole mpona nini boye mais nyonso ali basigne ezali kotalisa biso toza na kati na bonzambe oyo tondimila nkolo Yesu Kristo mokonzi mpo mobikisi donc babike totala vigilant bamaladi wana te moto okitisa kondima na biso bamaladi te moto okolongola biso na présence ya Seigneur Jésus biye kokimisa biso nzela Nzambe biye kotika totanga suki loba na Nzambe te biye tobosana kokumbisa Nzambe na biso kolue koadore te babike nyonso wana ezali kaka basigne annonçant le retour de Seigneur Jésus tomoni ke le malade ebele tozongi basida eza épidémie eza bafléau combien de millions bato bakufi na maladi wana sida ti lelo kisi emonaka te malgré bazosala effort na ndenge na bango mutu aoluka bakalima pourtant moto azomela yango lokola aza na moto maza nango mais ezali koboma kaka nano ezwi kisi te oyo ekokosilisa yango sida eza bafléau eza épidémie nyonso wana babi ezali bilembo ya kozonga mwana mutu mais ezali suka te eza fin te ntango osili ebima batobia bato nyonso bakosila mokili yango wana bandeko na ngai biso oyo tozali na bomoi biso oyo tondimili Seigneur Jésus Christ comme Seigneur Sauveur toza basali mpe bana Nzambe tokobanga eloko moko te tokobanga bafléau wana te tokobanga baépidémie wana te tokobanga yango te non bavirus tokobanga yango te mais biso fo toyeka mpiko togarde fidélité na biso na Nzambe oyo tondimili oyo papa na biso na nzela Seigneur Jésus Christ Yesu Christ alakaki baapôtre avant akende badisciple abike nakotika bino te
malgré nos hommes papa mais na kozala bino jusqu'à la fin du temps tina suka mulongo suka mukili nga na kozala bino ti suka biso biso to lelo bapotre nous bakufa les 12 na oba ba disciples bandimilaki Yesu na tongo ba nous bakufa mais biso to za remplacer ba disciples apôtres to remplacer ba sala nzambe. Nous qui les ont continué. Si comme on le voit, c'est une assurance pour l'habisso. Tant moi j'avais qu'à chaque seconde, chaque minute, tant qu'on maladie, tant qu'on banzala, tant qu'on guerre, à côté de bisoté, attends mon colomoko, à côté de bisoté. Yangwana bande konanga, maloba oyo. Lelo oyo ezali côté ma point na biso oyo tozana ba moi tant on était ma qui pona ba disciple na ba oyo bazalaki à part 12 disciples ba disciple musu bazalaki o bazalaki l'inete na Seigneur Jésus mais bazalaki ba disciple tant on banaki ko baptiser ba chrétien te ba na baptiser ba disciple ba to nyonso ba mbaka Yesu Christ mo ko pombis ba komaka ba disciple par exemple ba Tabita bazalaki ba disciple ba Etienne bazalaki ba disciple ba to nyonso ba ndimina Seigneur Jésus tant wana l'église primitive bazalaki ba disciple combat chrétien qui sima kesima yango na bandeko na ngai bango nyonso tu bazaki na assurance wana malgré ba pasi ezalaka ba persécution ko boma bango kominyo ko banzala ba mona pasi ba fléau ba peste ba makambo belé bazalaki na assurance babanga kiloko moko te bazalaki vigilant na ba vie de prier bazalaki vigilant na kotanga lo bala nzambe bazalaki vigilant ya kokumisa nzambe na lolenge nyonso oyo bazalaki yango na sikoyo biso pe maloba oyo lelo yepa na biso tala fléau ebimi épidémie obimi corona soki COVID-19 ebimi sikoyo ezali répandre bandaki na pays moko na Chine mais etambuli Asie mobimba esote Asie esote ba océan esote ba fleuve esote na ba espace ti ekomi en Europe na Europe ça la rage na Italie na France na Allemagne na Espagne et ça la rage ba pays nyonso presque Europe eza contaminé na virus oyo corona na virus oyo l'épidémie oyo ezali éparpillé partout donc ils ont contaminé le corps de seki ba komi contaminé moto moko te monde tant sur 50 100 ba ku fata on surtout mais biso toza la kati na Christ auto ndimi ko le Christ mon compte big Jésus Christ azolo ba biso ali débit eza fait du monde te ezali débit na par exemple attends ma peste ça veut dire que peste qui fort ko le épidémie eza organiser sur corps mais mon ba te belé mais la kati ba te belé na o bazala ki vivant ba tikalaki batikali pour mokile continuer le la Seigneur Jésus dans la jomité yesu abaki na ko joa lingomba nanga lingomba yo nanga otondimi Seigneur Jésus oui eza oya okuta biso vivant pona ko joa biso bon so ba nous ko faire ko joa banane banzete ba okuta ma vraiment vivant ba ça la vraiment enlever vraiment vivant vraiment lever vraiment mokile ningani oui eza ndengona yangwana awa tozo bake na totelemi mingi na passage na toujours na verset 10 na verset 10 faisala oui na verset 11 babike pe bato ebele bakozwa maladie ya mabe totelemi na verset 11 na partie nango B na partie B il y a na partie B na verset 11 na partie B ke bato ebele bakozwa ba maladie yango tozomona siko oyo bimi siko na tango na biso corona oyo virus épidémie oyo bimi combien de millions ça va coûter déjà quand on a signé bah plus de 4000 quelques va coûter en Europe combien va coûter déjà en Afrique combien en Océanie en Amérique combien donc bah te belé ba cause maladie et bon ba te belé mais na kati na ba te belé na grâce à Nzambe ezali ko tourner tozali na grâce à Nzambe kati na biso tozali na faveur Nzambe kati na biso yo loko na ko senga ndeko ozali ko landa biso ozala mama ozala papa ba jeune fille ba jeune garçon et loko na ko senga tozala na espoir tozala na kondima toninga na te zala vigilant kolanda ma information ya ba radio te kolanda ba information ya ba télévision te ba média te lolenge no surtout zala vigilant garder kondima na toujours ba na sens et okoma paniquer non okoma paniquer na sens okoma paniquer kolanda information pour la mesure de prudence c'est malade mais okoma paniquer te oyo kuna batu si ça tourna ngam ndakufa oyo tourna ngam ndakufa oyo tourna te tozana na grâce pe faveur Nzambe likolo na biso tondimili Seigneur Jésus lokola mokonzi pon bixi tozana na grâce pe faveur yango na ndeko eloko nazali ko senga na biso nyonso tout tozana assurance
connaître Christ abi akotika biso ta mokolo moko te Alléluia. biso ali ba membre ya corps de Christ yazali mutu akolinga te ba membre na nyusu basila etiela ka mutu on etika biso église te yango ndeko ozali église ndeko mwasi ndeko mobali ndeko papa ndeko mama biso nyonso toza église ya corps de Christ tolongola kobanga tolongola badoute tolongola ba ignorance mais to garder maîtrise de soi to garder sengo na kimia oyo nkola tikila biso kozala panique te pona virus oyo kozala panique te pona épidémie oyo non to sa mibe kwa l'état apesi mibe ko to sa mibe kwa l'état mais tozala panique te na kobanga non yango na bandeko na ngai toto ça me veut qu'à l'état ba règle non sur balance bazali ko sala pour na protection na biso tant na moi dans c'est ça très important tout landa ba conditions ne bazo ko tinda biso très important mais biso elo to ali ko senga et tant que ba nzambe ba sala nzambe ba boti oyo to bota mi na corps de Christ na makina so masia to ko banga te makina ko so masia de ki épidémie oyo corona na nguya ele ki virus na nguya makila nkolo semasi sopana pona ko kangola ko sikula biso ezala ngoya ko protéger biso partout au kende dango na tango nyonso foto bela ka puissance makila nkolo semasi e finika ka biso e finika bana biso base no so famille na biso to senga grâce pe faveur na nzambe le ko na biso mais to za la panique te oh nzambe e finika église encore non oui e finika ba membre ne biso to ali ba membre ko de Christ ya polo azomona ya ngwana bandeko makambo tozoloba ezali bilembo annonçant le retour de Seigneur Jésus parmi bilembo na pesa ki ba passer musubu ko tanga bandako na Luc 21:36 na Matthieu 24:6-8 boke no ko tanga bandako makambo nyonso oyo Yesu Kristo alaka ese ko kisama oyo lobaka makambo ne ko salma vanga na zonga ese ko kisama pesa liko ko kisama pe musuna ne ko kisamite tu un jour corona koya to iba kite to mona ka basideya to mona ka tuberculose ya ndenge na pesa exemple ba to mona ba malaria to mona ba rujo ba kintutu alléluia nazoyeba papa na kati te nazoyeba tango tango ba décembre on tango bato bazosepela oteki biso ni obi ke toyebi te na 2020 elo odi ebombami mais sengeli kosimba kondima distraction te na bafete na banini te ke tobatela kondima aleloko nzambe ayebaka tomoni ndenge nini bato basepeli 2020 soki 2020 soki mais bato basepeli peta basepeli kaka ne bandeli kako sepela muke après bazomona musika neti na chaîne neti koto ekoma te moi muke kaka nzoka leta ngekomi koto ekosepela kute ekita na suka na katikata mbula te donc bato epesi bato neti kobanga bato babosani kosepela wana nzoka kosepela na kati na nkolo tokobosana te ifo toyeba nkolo alobaki bapasi banzala bitumba maladi makambo nyonso bepidemi nyonso tu ekoya eza bilembo mais bobungisa kondima te esengo kimia elongwa te alléluia yango bandeko oyo bozolanda biso tozali awa nzambe apesi biso message oyo mpona tosungana biso nyonso tu oyo tozali bamembre ya corps de Christ tosungana biso nyonso tu oyo tozali basala nzambe lingomba na nkolo ata leta alobi ke mpona mesure de prudence mpona bomoto mpona basante na biso etanke babato humain na moi danse mataki babi toka bakangi baeglise bakangi baekole bakangi bacompagnie mais eloko na kosenga kondima tokanga ngo te tokanga kondima na biso te tokanga espoir te tokanga elikia te togarde espoir tozana elikia tozala kondima na biso fo emata lisusu nasepelaka mama japonaise baminsita nasepelaka na bapotre ntango wana bazoleka na bamwa batribulation bapersécution mais bakanga kondima na bango te ata bakepanza bango bakangi moko na bango batie na bolo bayoki babomi mpenza Jacques mais bango mpe bakotika te au contraire bana bakasa kondima na bango na bacirconstance ya pasi bango kondimi bango ya makasi e bana komata plus en plus donc yango wana nzambe abitote bato bona kosika bango ndenge abana komanifeste nguyene kati na bango abana kosunga bango mpona basan sortir na basituation oyo ezalaki na bango yango na bandeko na nga na kosenga apesi babana kokonga bango kaka teke ndeni te
nzambe soki apermettre seke ta mokolo na bango na Oui, sena oyo ekoki oui. wana nzambe apermettre soki apermettre te donc mabe banda koyela bango te tobandaki komona soki totali ezala badaniel soki totali bamisusu bakota na libula bakoti soki totali bamisusu bakota na batono ya mafuta soki totali bamisusu bakota na badanger ebelebele te yango te baba ebelebele mais yesu azalaki na bango elongo bakufa te ti ntango na moi mokili na moi na se elongwe po ifo baleka kaka na nzela ya liwa mpona bakende esika ya repo bakutana na nkolo yango wana soki ntango nano ekoki te ata badanger ndenge nini babanda kokutana nango nzambe abanda kobundela bango babanda kolongisa bango babanda kokufa te yango mwana nzambe esengeli azala na kondima yango te azala na kondima azala na elikia azala na kimia mpo nkolo na biso yesu mase ye nde moto apesaka kimia mokili ekoki kopesa te tozomona ndenge mokili boye ezotelangana mokili ezotelangana ezoluka kimia na bato ya mbongo na bamikonzi na bato kaka ya ndenge nini soki na nini bato nyonso to bazoluka kimia tozoluka kimia bato nyonso to bazoluka kimia me nani moto akokopesa kimia oyo na tampeti oyo kaka yesu masiya yesu nde moto akopesa kimia oyo mokili ekoki kopesa te kaka eza kaka pa ya yesu totalela kaka yesu tosimba yesu masiya oza na nkolo yesu masiya ye docteur na badocteur akokobikiso na ntango ya pasi oza na yesu masiya oyo azali abatelaka na nyonso tu nzambe abatelaka na ntango nyonso olala no na kimia tambola na kimia zala na kimia nkolo yesu masiya aza na yo mobateli malamu oyo asimbi azobatela kaka nzoto kaka te asimbi bomoi na yo azobatela bomoi no anino kaka nkolo yesu masiya ozotambola na ozomema nzambe oza na nzambe molimo mosantu tata mwana molimo mosantu bazali moko aza nzambe kati na yo ozotambola donc oza na nzambe folala na kimia donc lala na kimia mpenza mponi ye moto azobatela oza na oyo abatelaka ye soki abateli te bakengeli bakokengela na pamba ezali ye eza papa tokoloba ndenge nini toleka na bamboka ngola bamboka ngola tomona bitumba ya ndenge na ndenge omona ntango lobi kitutu tomona mpe bakitutu ebele eboma bato ebele omona tala bato ebele eboma me nzambe abatela bamisusu nzambe abatela bamisusu papa biso nyonso tu oyo toyoka sango te papa toyoka sango epai ya baboti babetela biso sango ke kitutu ntango ebimaka eza na bato ebele mpe bokotoma na bango baza te bakufaka na bakitutu ndenge wana me nzambe abateli bino boza na bomoi ebele nzambe abatela bango fo mitala sikoyo nzambe abatela yo mpona nini donc nzambe wana abatela yo eske akobatela te na mopepu ezoleka sikoyo nzambe wana akobatela yo tomoni na ndenge tolobakende bitumba ya ngola to baminduki ya minene ezobeta ya ndenge na ndenge bitumba ya ndenge na ndenge me na kati ya bitumba wana bato bazokufa ebele bamisusu kutu moya bakunda bango moko eza te tracteur me nani nzambe abatela eza na bato bakuta baza viva papa po nzambe wana azobatela kaka eske akokobatela te na mopepe oyo yango wana bandeko alleluya papa na kati yo te omoni oyo omoni mopepe oyo eza te bitumba monene bitumba sikoyo nini ya molili ya molili sikoyo moni nini ekotelema oyo baza makasi mingi ekotelema ke totelemisi bamituki na biso makambo nyonso bakebundisa yango sikoyo bato bakobundela nini papa kaka na priere basali na nzambe bana nzambe bandimi nyonso tu totelema na priere kobondela mpona mokili mobimba nzambe oyo azali oyo amonaka ngolu na ye mawa na ye bolingo ya nzambe akobatela nzambe na nguya na ye akobatela eza na bapakano nzambe akobatela bango asala bango ngolu mpona bayeba ye mpe babeneficie mpe bokonzi na likolo alleluya amen mama diakone ndenge olobi alleluya tozotanga bamedia na batelevizio na bainternet bamoyen nyonso tu oyo ekokosunga biso mpo tomona bililingi bango bato oyo baza na likolo balete bazoloba ke
tozana bitumba contre corona tozana bitumba contre corona yangwana bitumba tozana contre corona photo kanga ba école to kanga ba compagnie to kanga ba surface non so bata public ba café ba restaurant so ba magasin nini so kinini place non so ba musée place publique la photo kanga bango bazo ba yali tozo sala ngo bitumba contre corona corona to bunde pona kanga ba école te to bunde pona kanga ba compagnie te to bunda ngo pona ko kanga ba sika minene to kuta mais wana zali prévention pour naka nzoto mais ezalaka komibatela moto komibatela tolobaka ke nzambe ebatela ngai yo moko mpe mibata ezalaka ya tikana sisali bamama yango wana siko bandeko ozolanda biso nyonso ezali ko bamisi de prudence mpona bato ndenge bazwa selo maye na bango so bakangi baekole bakangi bamusée bakangi bastade bakangi nyonso tout yango bandeko nanga tozala vigilant Tomi kotse na corona te virus yo épidémie o ebimi o tozomona bo épidémie eza très dangereux mais yango te malgré ba l'état bazu ba mesure pona ko bundana na corona oyo virus oyo épidémie oyo yango te biso ba nzambe eza numéro 1 faut la prière to kundana ba prière po ezali nguna za na sima ya maladie oyo épidémie oyo azana sima maladie oyo corona oyo virus oyo azana sima na munguna bato nyonso bakufi na Chine ba pays nyonso surtout en Europe na Amérique partout ezata amusa pe volonté nzambe te munguna azana sima maladie ngona biso to kubundana na ba mesure les États-Unis mais to kubundana ba prière to ça mesure l'état mais biso to fukama mabolongo na se to le la pa na nzambe mo na nzambe e kitela ba famille na biso e kitela ngomba na nkolo pe na mokili mbimba Nzambe asala biso de faveur alongola épidémie virus oyo corona oyo disparaître kaka na prière to bunda kana ba prière na nzela mosusu te ba prière bande ko to tela na mabondeli to la pongi te la vigilant bondela sangisa bana ozana ndako bofuka mabondela pona grâce pe faveur nzambe za la kati na biso lingomba na nkolo sikana sto zomi ata leta kangi ba église mais église ezali yo nanga Église akayi kondima na biso te to ikampiko na mabonde na kondima na biso wana elonge kozana ngambo na biso to na bibundela molimo te papa po esa biso mona simba longoli bibundela e koko longo te bo se kolongo mo tikeli yo tikeli moto na moto mayo bunda o tikeli moto no o tikeli moto photo la ta bibundela molimo santo dans Ephésiens 6 toza la remplir bibundela molimo santo na ba prière yango ndembo tozoka liloba oyo esunga biso e encourager biso to luka bataille ko prier na bandako na biso to luka bataille ko prier na ba famille na biso to luka bataille ko prier na mboko tozali sikana sozami lukanta ko prier mabonde libonde na ngai nzambe akosala grâce la faveur kwa kisama wana pe ngolu na ye na nzela Yesu Masia to kangulama ndeko bakangulama o bazada affecté bakangulama na nzela prier na biso na kombo Yesu Christ yango to kotanga passage moko l'Apocalypse, ils ont pas auto confirmé comme dans Luc 10, Luc 21, 10 à 11. En Apocalypse, le Bible a dit sur le Apocalypse, dans chapitre 6, dans verset 7 qui est 8. Le Bible est tango moi na meme alongoli ba caché minei na yoki chérubin ya minei abeleli yaka Natali pe namoni mpunda moko poso na yango ezalaki lokola mai ya salite moto oyo mataki likolo ya mpunda yango kombona ezalaki liwa bokonzi ya mboka ya bato bakufa nde elandaki ye na nsima bapesi bango bokonzi ya koboma ndambo moko ya mokili ezala na bitumba ezala na nzala ezala na maladi ya mabe to na banyama ya mabe tala makambo oyo Yesu amonisaki na Jean-Baptiste pardon na Jean na l'île ya Patmos Jean-Baptiste Jean apôtre Jean na l'île ya Patmos makambo amonisaki ye Jean amonaki makambo oyo Yesu abi koma makambo oyo okozala se côté okotika mokili na ntango moke koma yango etika na ba oyo bakoya na sima na yo oyo tiki na mokili pe baoya na sima na yo lelo makambo to otanga oza bazali kotalisa yango yo na ngai donc nyama
tozomona bato ebele oyo banyama bazali kufa satan aza kokotila tozomona bato ebele bazali kufa na bitumba totala kaka na Asie, Océanie, Afrique et partout combien de millions bazali kufa likolo ya bitumba nyonso azali volonté ya Nzambe tali satana moyen ezali kolira bato donc ange wana ya koboma bato liwa aza déjà awa na moi na se oyo satana azali kotinda mpona alongola bato ebele na bomoi na oyo na se surtout bato oyo bazangi Yesu Kristo lokola bandima Yesu Kristo lokola mokonzi mpo mbikisi yango na biso tondimi kolo Yesu Kristo tokopanike te na makambo po eza nango biblike ezali bilembo oyo ezali kotala biso kala te mwana moto Yesu Kristo azali kozonga yango bandeko yo na ngai tokobunda bitumba oyo na bapriere tokobunda bitumba oyo na bapriere bike kondima na biso ekokola na koyoka liloba na Nzambe liloba na Nzambe utaka pa liloba nde uta pa na Nzambe liloba tozali kotanga uti pa na Nzambe ezali ko encourager biso ezali ko pesa biso makasi ko fortifier biso totelema kondime koya te totala gauche droite te totala liboso sima te totala likolo secours na biso ekute pa na ville na biso 21 lubi ko kute pa na Yawe kaka Yawe asala mokili oyo Yawe alingaki biso tozala kati na mokili oyo Yawe oyo apesaki biso makambo kozala bana na ye Yawe oyo atindaki kolo Yesu Kristo akangola biso na bomba masumu akangola biso maboko na satana Yawe wana aza na bomoi akotika biso te akita na nzela molimo santo aza na biso elongo totambolaka na ye longola kobanga longola panike zala na kimia zala na esengo kopedre esengo na yo te kopedre kimia te ndeko pourquoi okoningana na bafleo oyo na epidemie oyo ya corona kobangisa yo te esi aleki Yesu Kristo na nguya aleki makila Kristo na nguya non zala na kondima batela kondima na yo tambola na kenge na kotosa mbeko ya leta watie mais kondimeza na première place bondela ozana bana ozana mwasi bondela pona mwasi pona bana yo bondela pona bandeko na yo bondela pona mokimba na video ozali na commune ozali na ville wapi ozali na mboka bondela makasi na biso zalika na ba prière tout ça unité en esprit malgré tous allez disperser bamboka différent mais tant qu'il corps de Christ tous à la bomoko tokangana na nzela mabondeli tobondela pote Nzambe mususu eza mboka moko me bazokuta sur l'église te na bila sens wana mais tango prière ezali donc bomoko ezali en esprit donc Nzambe akoyoka bato balemba te eza te ke pasteur atie ke to bando sangana herboye ba misusu mona boyine ko prier eza malamu te mama malgré eux ils ont aussi un susu entre parenthèses entre parenthèses ils ont aussi un susu au début il récite nezalaki na bandi l'église primitive récite nezalaki prier na kotanga na Nzambe bazalaki mir na kotanga na Nzambe bazalaki mir na ba vie de prière au moins que tamba kanga pierre ils ont aussi na bisote tamba kanga pierre bakangi batie na boloko asalaki na loko likama mabete ne pona muini kaka munguna alinga likama malamu te abakangi pierre batie na boloko mais baye koli oyo tobenga ba disciple tango bandimi na tango na biso bazalaki inebino biso solution zaka na ba prière na komitungisa mate na kobanga te bazalaki na vie de prière na ba prière bango baningisaki to na Nzambe Nzambe non mutofu na bimisa pona prière bezo matapa na ngai eza na bomoko bazalaki ini bazalaki na kati ya ndako bazalaki na église te bazalaki na bâtiment bato batonga te mais na kati ya ndako mais bazalaki ini en esprit bazali ina na esprit Nzambe atali bazali ini atali ba ami na ba mitemo bazali ina na esprit non baza bomoko na mabondeli bazoko senga pa na ngabonga Nzambe na sa intervention divine te poani Nzambe asala ka intervention divine te mona ke résultat nini esalamaki eza histoire molai ya mwana bandeko na ngai tozala ini en esprit malgré na bolingo pe papa eza teke mto wela bomoyi na ye danga no ozo wela bomoyi na yo oza wana pe pona ba misusu prier pe pona ba misusu Nzambe ayoka libonde na yo ba misusu bakobatelama to ba misusu pe bakobika ale Nzambe akopambola yo prier pona mokili mobimba alleluya eza na mopakano soki abiki ayambi Yesu Masiya
azokonzela likolo eza malamu mingi baonaka bayebi yesu te papa bayamba yesu ekimelo ya malamu ezakaka epa seigneur jésus soki oza na yesu nde yango eleki mokili oyo ekoleka ata ozowelela ozobanga ke bomengo na ngai ekotikala nakufa te mpona nini me bamaladi oyo bamingi papa bazobanga azotala bomengo na ye azotala vie na ye azotala baprojet na ye asali ke ifuna sala boye azotala nyonso to nafuna bota ifuna bala ifuna natonga ndako ifuna sala bavoyage ifuna azotala wana ezoya ondire elingi esukisa ye na nzela nzoka nde ata 100 ans 120 ans osepeli na nyonso to osali nyonso to wana osepeli okomi koko ata kutu ndenge wana mesuka nango okokufa sikoyo bomoi na yo ekokende wapi soki bomoi na yo eza na esika ekende te ekina lifelo osala eloko te mama alleluya bakonzi bapays na monde tozali bakonzi bapays balobi ke tobunda contre corona virus oyo épidémie tobunda nango tosala babarrage bafrontière ekangami bamagasin ekangami baplace mine ekangami wana ezali nango maloba azali oyo bame mpona kobunda na kongo biso totangi bana nzambe fo tosala recours à seigneur jésus recours à seigneur jésus na nzela baprière recours pa nzambe na biso Jéhovah Rapha le Dieu qui guérit na nzela prière yeni naza na nguya kolongola corona oyo eza te mpo basali babarrage wana basali bafrontière bakangi bamagasin ekangi bacompagne non wana yango te kosisa corona ezali nde baprière na biso biso totelema ata bakonzi ya mboka bazolobake non intérêt ezali kaka bavie ya bato ebika bavie bato ebika me bazobondela te bazobaka bavie bato ebika intérêt tozango mpona économie te économie eju tokorécupéré mais ezali intérêt bavie ebika me bavie yango ebika bazoleka na baprière te babondela biso nde fo tobondela intérêt biesi bazotala bavie ebika suka nango mokili oyo yesu basi asoka ya enlèvement esalami après suka nango mokili oyo ata evivre tango suka nango nzambe atie nzambe alobi akolinga yango lokola etoko suka nango ekoleka kaka mokili ekoleka soko bavie ya bato omoni soki bamiko soki bato mosusu bayebi nzambe te bazokowelela ndenge ya bato bobomoi biso sikoyo bana nzambe towela sikoyo totala na deko te yango te apart vie oyo moto azovivre na mokili na se vie éternelle nde liboso yango totelema na prière mpo eza perte soki moto akofinaki mopakano papa eza na famille na yo eza na mokili oyo eza mpo yesu masiya ayaki amonaki pasi ya mikabaki mpona bato babika bazwa lobiko lobiko eza soki kaka lobiko kaka ya nzoto yesu masiya alingaki alingaki te ayaki liboso mpona lobiko nanu ya ani nanu ezala sauve lokola ame ezala sauve le reste mpe na lobiko ya nzoto mpe lisusu mpo ezala ebika mpe mais sikoyo biso totala nanu ya motuya oyo ezali intere kati na kristu kati na nzambe eza baani mpo soki mutu akufi na masumu mutu abungi akepa sata ke libela eza perte mpona bokonzi ya likolo mpo ezala ge mpona bokonzi ya likolo koprie mpe ezala mutu ayebi nzambe mpona kondima na ye ekweya te mpona ntango oyo bamisu bazokwesa kondima mpona kondima ekweya te koprie mpe mpona na yango mpe koprie mpe mpo esala bapakano bayebi yesu te nzambe abatela mpe bango apesi bango vie na nzoto kaka boye après na ntango nzambe apesi bango bandimila nkolo yesu masiya ntango bandimila nkolo yesu masiya soki bakufi kati na kristu nde yango eza ge na bokonzi ya likolo donc to prie mpo na yango mpo bango bazokufa ebele soki kombie soki baza bapakano banini eza tokoloba nde eza perte po yesu masiya ayaki mpona yango akufaki mpona yango esengo ya kristu nde moto akufa kati na kristu nde yango nde eza esengo yango mokili mobimba tobondela mpona yango yo oza na kristu yesu masiya tomonaka papa toleka na bagere na bangola basoda batelemaka ti bakota bamisu na zamba bambula ebele akende kobunda bitumba ati na riskake kobunda bitumba donc bandeko baza kati na kristu bandimi lata bibundeli ya molimo telema bondela mpona mokili mobimba nzambe ako pambola yo ntango na biso esili papa yango wana bandeko leo nakosenga totelema mabondeli biso nyonso tokóma baintercesseur nayebi ke eza na bagroupe oyo eza na baassemblée na biso tosambelaka tobengaka badepartement intercession mais ngai nakosenga biso nyonso tu na baministre
na biso bana nzambe bandimi tokoma baintercesseur mpona mokili mbimba tobunda bitumba ya corona oyo ya virus oyo épidémie oyo na nzela bapriere na biso nde tokolonga elongo eza na nzela mosusu yango bino bandeko oyo na boyembesu te lokola mokonzi c'est le moment bokaba bomoi na bino epai na nkolo yesu kristo nzela mosusu bokozwa lobiko ya maladi oyo eza teka nzela na yesu masiya yesu kristo nde grâce nezali kona bobongola mitema boyemba yesu kristo lokola mokonzi ye nde apesa bino bomoi abatela bino yango bandeko oyo ezalaki message nzambe apesi biso message nzambe apesi biso na mokwa lelo tokabula na biso toza na plateau na bino bozolanda biso na émission de neuf d'esprit message nzambe apesi biso tokabula bike tozala vigilant tolala pongi te tobondela tolemba te totalisa baposa na biso ne sais pas seigneur jésus nzambe nde ya kosunga biso mpona maladi oyo ebimi corona oyo virus oyo eatteindre biso te me tozala épargne na nzela bapriere nde nzambe akoparle biso yango wana bandeko so tozongi na jeunesse tokomona histoire bana israel na mboka na égypte bazalaki épargne à cause le sang de la victoire le sang de l'agneau biso toza na le sang de l'agneau de dieu seigneur jésus christ oyo eutai pa marie te pa joseph te me eutai pa emongo nzambe yango nde kobatela biso ekozinga biso ekoprotege biso mpona bafleo oyo épidémie oyo virus corona nzambe apambola biso mbala nsima na ngolo nzambe tokutana soki yesu kristo azongi lelo te soki azongi lelo tokutana na baniwe na mapata tobondeli topesi yo merci seigneur de gloire mpona kotinda liloba na yo epai na biso merci mpona kolendisa biso koencourage biso osali biso appel à la vigilance mpona kotalisa biso fleo oyo corona ezali basigne ya retour na yo mais eza debi ezali koya na yo te yango na nzambe sunga bandeko na nga nyonso oyo baza kolanda biso na niveau ya bililingi tika pesa kimia na ame na moko na moko pesa kimia na libota na moko na moko tosengi loboko na nguya esembolama na mokili mbimba papa tobengani ngwani nyonso ya virisi oyo ya corona bépidémie oyo disparaître au nom de jésus tozali kosopa makila koloso masele 4 ka mokili mobimba tozali kosopa makila nyonso masele 5 continent bamboka nyonso tu bato nyonso bazali ate babika au nom de jésus bato nyonso ezwi bango eza babika na kombo yesu kristo nzambe epargne biso totindika epai na yo na kondima tosengi losambo oyo na kombo yesu kristo nazareth ozali mokonzi mpe mobikisi na biso amen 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 nzambe azwa lokumu abongi na nkembo abongi na mashanjoli alleluya soki ye te ndani sumu tokosala biso su ngolu mpo tokabola maloba nzambe tozwika ngolu obele epai ya nkolo na biso yesu azali solo nzela mpe bomoi ye nde aza ekimelo na biso ebombamelo na biso alleluya wana ciao ciao kimia partout na kombo na kristo amen. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,